Matondo mingi na bino ba téléspectateurs ya Vom Télévision et pas wana bosomi penser belé na ngongo ya kolanda biso manaka na biso ya Vom Sport. Manaka o mokolo na mokolo e kumbela kabino implice na mai obo yeba kité na ba domaine sportif ya mboka na biso, eteni ya judo, ya boxe, ya karaté, topé na sport roi o to bengaka foot. Ndena mokolo mo lelo to yebiki actualité zali dominer et pas wapi na ba double confrontation au match aller de Betami ya Qatar éliminatoire Qatar 2022 et pas wapi oui que RDCP azali na kati ya ba match wana de barrage les masolo na biso kozala na Syrie yango penami pambate yango nezali actualité du jour toza biso mo côté na plateau moi les messani zo na tata matumona elongo na tata na biso mukango nde na bango ne to kosolo na bango na mokolo moi lelo sans plus tarder to koleka na actualité ozali dominé na bas score ya ba match o ebetamaki ya le ya éliminatoire Qatar 2022 pas wapi Égypte contre Sénégal Égypte ou ayambaki Sénégal match kendaki 1-0 oui bien était Sénégal et pas wapi c'est pour monaki pour le Qatar nil pour ekosunga na match retour kasi a quoi qui liboso ya Égypte pe Mali Apola qui a domicile contre Tunisie score 0-1 contre Tunisie et pas wapi boyebi vers fin match Mali ayo ko encaisser biwana ezalaki passe mingi pona ba Mali et pas wapi lisusu Ghana contre Nigeria wapi bazalaki neutralisé par score ya 0 partout na bango mibale Cameroun to yebite loko nini ezokomela uta dernière CAN oyo ezalaki organisé pas inaye nyonso so simba lisusu te pa Cameroun ye ayambaki Algérie et pas wapi Cameroun Algérie a gagné qui par Apolaki par 0-1 contre pour Algérie RDC pas wapi to yambaki Maroc et pas wapi to zalaki neutralisé par 1 but partout né BRDC ezalaki marqué par Yohan Wissa na 12e minute et pas wapi webi ke mboke sepelaki esengozaki makasi vers 65e minute Maroc azwaki penalty au barataki pe Maroc ayaki ko égaliser na 75e minute nde score wana nde esikalaki kino suka ya match ya mokolo mwa lobi oyo elekaki ya vendredi le 25 mars 2022 wana ezalaki ba résultat ya ba match aller ya éliminatoire Qatar 2022 ba match retour à partir de la semaine prochaine mardi mercredi nde ekobetama ndenge tolobaki masolo na biso kozala sire organisation pe match RDC lolenge kani elekanaki tata matomona mbote na biso mbote ndeko tambi mbote na tata na biso mukango mbote niso pe na mbote mingi na bandeko balandi ya Vom Télévision bazwi bongo susu libako ya kolanda biso o mokolo molelo tata mukango mbote na biso mbote ndeko tambi mbote pe na doye matumona lelo concordance na plateau et c'est vous allez makasa osola na bile longo pe mbote na balanda biso nyonso Vom Télévision po baza l'écoute na mo matondo na bino to bandi to liki ete lobby to salaki liboso lokola motono sozaki na accepter ya ko accéder na stade de Martyrs ko landela mopepe ya Covid au FIFA na nzela ya CAF atalisaki ete zaki kaka destiné pour na 25 000 places des 5 qui bendo ko belé batikala ki na bandaku balandaki yango kaka na nzela ba etando tata matomona to moni mboka mobilisation totale bandeko na biso ya Vom Télévision batikala ki pe simate bakitaki na terrain na tina ya kozwa lolenge kani mokili ezalaki donc ozo sentir partout journée ya vendredi et bimaki lokola journée moko ya dimanche na mboka na biso ba sentiment ezalaki ndenge nini yambo match ebanda maloba pa na bino matondo mina opesa biso maloba biso sentiment nano ya mozalaki komona nano mobilisation esamai na mboka en tout cas coup de chapeau na ba organisateur toujours ministère mais ministère ya sport et puis bango surtout kolandelezaki malamu kasi pasi pe mawezani tango babengisaki mokonzi banganga ngunza pa ya ministre samaki mokosapesa ozaki bongo le 22 janvier ezalaki bongo pona koluka ba solution pona bongo léopard ko bongo susu kolonga mais kasi kotala na biteni nyoso esimbi bake même kutu musika koluka même na ba comédien babina na bamise bayemba na bato anzela basomeli babilamba basomeli babiye kasi eteni moko babosanaki oyo nganga ngunza ba mukozi banganga ngunza balobaka tango noso ete esengeli penza malamu batala eteni wana ya pona kofuta nyongo to kokoma na sika na pamba te to zwaki ba appel bandeko na niveau ba réseaux sociaux lisolo na nyongo elamusa ki pena makanisi ya bato nyonso to kokoma na eteni wana pena tata mukango
match betami ba congolais bazaki mobilisé zomona partout zoleka na ba bar tango sentiment zalaki oyo na ebité après match ya auto betaki contre Tunisie komona susu ba congolais na sentiment zaki sur mokolo mwa lobby et c'est kabino bozalaki lolenge kani makambo lekanelaki bon ezalaki esengo komona congolais to azalaki ini sima équipe na bango ya Leopard malgré eux yaki mais tozalaki toujours ini komona tina ba sheke bazalaki penza wana donc to sebelaki pena komona ngoma wana ndenge samaki mokona lobby donc pesaki biso pe sentiment ya kotala pe match komona mobilisation ba artiste comédien musicien bazalaki pena au point ba nzembo esalami ba défilé na ba chaîne nationale ngeta ndeko tambi donc ezalaki sentiment pona ba congolais nyonso parce que mutu moko talingaka mabe pona mboka na ye donc ezalaki pena malamu mingi tata matumona match betami un but partout moto na moto azalaki da analyse na ye coach azalaki alotea te akokaki te kosala changement boye bandeko bayaki sima bakokaki te kobetisa bango ba o bavandaki bakokaki te kovanda sengaki bazala na terrain bamisusu bazo reprocher mwana mboka bakangu Cédric Bakambu biloko mususu wana rataka kwa ko rater te bino tant qu'analyste ndenge match betamelaki komona 10 premières minutes c'est comme si RDC baneko observer Maroc to bandaki pena do na milieu na biso ba ballon tout ça qui récupéré par ba Marocain analyse ni bino bosala ki na kati ya match wana mokolo mo lobby ucholinga Antonio Mino pesa leso maloba biso tant tout monde qui nous coach aligné 4-4-2 pour na biso tout monde qui déjà malamu te pour na nini to beta domicile au moni 4-4-2 circulation balleuse à la bena makasité on a beaucoup plus beta défensif bozo bomba bozo boye ko encaisser voilà batu baloba que yango ne comme si biso na finale ou petite finale au poto kende mais to boy idée les mêmes systèmes d'application to beti na ba club ni na ba Benin na ba équipe nationale Tanzanie ozomona mais siko to écoute une équipe ni deuxième na classement ya CAF 26e na FIFA tala siko dimension na kati ya mboka to kebeta bongo et puis tango aligné na milieu atie Bastien atie na Edoka Yembe omona ke pas ces ala qui bakambo zaki liberté pour bakambo abetra mina ba profondeur faut espace ces ala mais aux yeux le là trois métronomes ba mettre à jouer équipe notre logo la Gaël Kakuta notre logo la Kebano notre logo la Paul José Mpoko otiki bango libanda obetisa logo la des casseurs demi relayeur moko équipe retourner ndeni ba beta ki na automatisme parce que baza ba joueur ba professionnel mais pour ngai lisumu liboso na monaki ezaki na non pas coach parce que coach azaki na ba tout nyoso na libanda akina ba joueur rebelle o ba ko faire face ba ko pour ça na makambo malamu surtout que ndeki lokona na 4-3-3 angacha milieu récupérateur moko milieu relayeur moko na milieu offensif moko soit Mpoko, soit Kakuta, soit Kebano, va mettre à jouer. Mais peut-être dans l'entraînement, va répondre qui pense à te, bazala qui pense à l'autre, à te, yango seri que coach a aligné bango te. Te ndeko na ngai tambi. Ba joueur na biso, ba match à suka ba bet na poto, ba exceller makasi. Oyebi que même na fula mona Kebano mata suka marka. Mettre à jouer équipe na bango polo, mais ça y est. Na Lens, soko zui Gaël Kakuta, mettre à jouer. Mpoko na parle même pas. Mais outils bon na ba mais peut-être stratégie à cause ça tant que na retour va changer bête mais pour na ngana mona ki a faille avec au côté ezaki da faille donc on va jamais ko beta pour na ko défendre il fallait tout le ko attaquer plus ming pour déjà victoire on connaît que na deuxième mi-temps to régresser qui to ko régresser ba défenseur ba comme subir parce que transmission entre attaque na défense ça ezaki sauter ba takana ba militaire na bango ba facilité surtout ya ko kota pena pona ko déranger tina niveau kutu ngonda muzinga azwa rouge mon pour elle né akimi za ko ya mingi bazwe les trois joueurs a na choité nous sona pona nga erreur liboso na coach parce que azana ba tout azana ba bon joueur na ba tata mukang tata matumona abi pona ye coach ko betcha 4-4 d'été pour la match on est qui important mingi c'est plus mingi to attaquer to lo qu'il a déjà victoire awa yambo okende ko beta
match retour Erosala le 29 azala qui n'a pas joué mais tout moni ba entrer ba bolas est-ce que ça qui tardé na bangonga na kotisa ki bango esengela ki ba banda match to moni pe mona mboka Meshak Elia o ayaki to lo presque les jours j'ai un match ouais pour qui peut ko aligner peut-être ba bombier pour na ba match retour to ça on peut ça match moko important ba analyse nini bino bo monela ki ba défaut ni ba faille nini bo monela ki na mokolo wana pour na match wana ya Maroc na RDC matondo mingi ndeko tambi ya mboto koma na via coach tout banano biso ya mboto mais on a nous préparation za donc si les préparation malamu te parce que ba joueur ba ça na cohésion malamu te soko tali Maroc azalaki déjà bien préparé avant 2 semaines ya match donc ba sangana ki déjà pour la cohésion ndenge ba ko sala donc biso pour na biso ba joueur bazoya avant 24 ya match tala ko mudoka Meshak aya avant 24 ya match akobeta ndeni donc préparation malamu te donc sur le terrain pe sur le plan tactique sur le plan finition sur le plan technique tout ça qui pensa te le bloc comme ça to soko zanyon na balle au finir le côté parce que technique nous sommes technique nous sommes ma casté donc équipe est dans la faille tactique so malamu équipe est dans finition so tali le pas na finisseur en malamu te moi muke yohan Yusuf tano meka mpe mais finition c'est malamu te tactique nous sommes malamu te milliers de déroulé te donc il peut se charge l'équipe donc coach ah ça là qui peine classement et malonga te pour na match mais tout moni axe ça là qui nango bien nani chancel même na lui na magu normalement ko beta match wana te lui na mata sans club asa na ta de jeter na club mais il fallait que attaque sera beta match wana donc coach pena a joué qui pena na mais tout moni ko balombo baba Hervé Lombo to pe ko ba ça qui sélectionné mais championnat beta maraté Azana club mais championnat bête Marata qui sélectionné. Aya Marate, moi tu as fait ça là-bas. Mon le moto go sur le terrain ça ni terrain. Mon dans ta DGT. Donc coach fallait ça battu au bas là qui est important pour le match wana. Azana ba cartouche le gars ba quelques coups. Ba Paul juste beaucoup ba ça qui na terrain, ba ça qui libanda. Pour aller faire ça qui bon na libanda. Il fallait coach a jouer si ba jouer à wana. Donc classement là qui mala monter donc classement n'est pas attaqué dans match wana donc déjà les bandes les bomona de ba fight ça là qui on va vous aller plus na changement oui tu vas jouer contre tête de mode qui a coach a foutu so quand ça qui tant sur le beta 4-3-3 bacha Théo Bongonda kotoyo bache Yohan Wissa bache attaquer de pointe moko bache métronome na katikati na de to moni mona mboka mbokani pena ça qui surveiller c'est comme ça Azala qui pensa tenenge to mais ça y est occasion pour na biso to sepela ki ba jouer rôle moi bien le gars la pesaka bango bazeko banga mingi ba jouer les 2-3 joueurs et ba kambo avec qui comment le roi ça libre voilà ce que to ça qui na métronome moi bien mettre joueur moi bien o ebi ko créer d'espace un bon médiateur alors ça le mouvement ba pela ballon bokani nani ba kambo nga marqué pour y attendre de profondeur faut tirer là il faut créer l'espace mais milliers na biso bazé créer l'espace au même bazo garder ba ballon na makolo transmission à ballon za équipe na ballon ko ya alinga freiner oh ba bala lelo un bon médiateur a ça sur ballon so ka sur ballon tel moment fixe à quoi et quand nous boya to attaquer mon amboka ba kambo attaquer action na biso to rater action na bo za ki penza bi tant to rater on est poussé ba défenseur ya Maroc va pas wana ba sali lancement ti bi et na rencontre to ba ni ba axe bazalaki distrait to ndenge ni po événement na salamaki mulai salame na tamoko ya moke penza ya distraction ya axe donc axe central na numéro 4 ne bazalaki distrait parce que bango bazalaki na ko s'attendre na OG OK là refus de jouer joueur a outil libana na koti axe lui nama na soso mutaza asa na sima na ye aya chebi donc joueur azola ne pas jouer na sima OK défenseur il faut courber donc on a bi wana eza erreur ya défense de garder kutu bote na faute wana parce que défense ne ça l'erreur wana ndeko tami bolimi so bomona ki na place wana biso déjà quand la match ningi kaka ningi Hector Coupe à sa classement na ye to comprendre que liba beza
libabezali ata bosu na bino soki baaction babetaka wapi banga batia biso kaka bi balingai batia biso kaka bi batelespectateur bozomi ebele lisolo ya niongo ntongo midi poko ezobetama biso toyebi ete soki mboka ezotambola malamu te eza na bato balobaka bato basalaka makasi kokende koluka bango bayeba mpona nini moto moko na kati ya mboka kozala na vie contraire na bato ebele olobi ke voix ya peuple yango na voix ya nzambe soki peuple alobi soki na élection peuple alobi yango wana ekosalama ndenge nini population asaki mpe alaki mpe asouhaite victoire mais moto moko alobi ete soki bobongisi te na ndenge makambo esengeli ezala ma victoire ekozala te mpe tomoni yango yambo tokota na kati ya lisolo na biso wana tokosenga na ndeko na biso baza na eteni ya régie soki bakoki kobalansele biso elema ya mokonzi ya banganga ngunza fu mokusu ke muzala pana na ngola oyo azalaki na masolo na confrère na biso ya Eco ASV Club ndeko Archi soki boza prêt bobalansele biso elema na ndezongisa biso na kati ya masolo na biso ya mokolo molelo matondo mingi tata malekusa motuna wana eza malamu mingi ya kotuna biso kasi epesaka biso mawa mingi na motema mpona makambo etali V Club mpe mboka oyo mpe sport football ya Congo oyo na Léopard y compris boyebi lelo bozoloba 11 ans. 11 ans, il y a régime, il y a président à Miss. On a 11 ans, mais le club a dit qu'aux Zanga, qu'aux coupe, qu'au 1973. Ce qui veut dire, président Tango Fort a Kouti. C'est ma camarade que le club, depuis la coupe de 73, Tina Lelo, a coupe, Léopard, depuis 1974, il n'est pas encore coupé. Alors, likambo ya Léopard na ya Viteza, ya kosangana. Mais Viteza na bakana ye, Léopard paza makambo. Mais ceux qui botali, baza akola na 73, 74. Donc, ceux qui Léopard a sali 45 ans, pour le retour en 2019, alors avec les basali 46. Baza coupé. Biso tokoka mawa mutu lokola lukom aumeli mingi na vita matikali kopesa vita coupe d'Afrique te au moment où asali musala ebele de même na général asali temps ebele na vita zuka coupe te tozwi entraîneur Ibenge temps molai ceux qui sont dans les paris le meilleur joueur bazalaka, le meilleur entraîneur, banani nyoso monsieur bozo za coupe. Tine zali. Alors tina wana omoni vita les clubs de l'indépendance. Aussi to les kana émission mingi na école de l'ASV Club. To les katina émission mususu na chaîne mère pour la collaboration de Kambala pas. Mais nazape na mutuna na tuna na baveklibe mpe na bakongolais mabeni ni kumukusu asala bino asalaka bino mpo bokoka koyoka ete mpe bondimela ete nazalaka zabolo to nini parce que soki mpona tembe kaka tembe nayebi te naza moko na kati ya bakongolais nazwi likambo oyo wana ya bino soki naza na makambo eza ya bino nalobi na bino ete nga nayebi esika coupe ya V Club ezali nga nde nalekaki na télévision nalobi nayebi esika coupe ya V Club ezali soki V Club asali oyo na oyo azwi coupe boke kozwa bato ya maboka baleki nga nalobi liboka batutelaka ngo liboka eza coupe V Club nga biso kaka mpe na message oyo toza nango atanke mokobi ya mosala mfumuki mbangu na esonga nzela tolobi ke barabe bakoki koganye bino te me na phase wana
tant bokei wana bozokende kobeta bozokutana kaka na barabe ti bozoleka aller-retour ti bokomaka na finale na barabe bakogani bino kaka te me boboyi donc na Congo dire ezake balingi te mpo likambo wana mpumukusi moto alobaki yango bakoki kosalela yango te mpe bakolinga yango te ntina niveau même ministre mosusu balembisanga azongi ake kobeta ku azongi kutu na ebembe mpona nini akoki kotambola mangomba nyonso sauf akoya ete mpe afumukusi mais soki quand même ata soki naza ndoki me naza ndoki ya bakongole soki naza zabolo na bi sofo botuna nzambe mpo ni opesaka biso zabolo ya boye na mboka mais naza kolimbola vecle barate ku awa babetaki dd kuna baki 1-1 bimarqué à l'extérieur en cas d'égalité de but contre double ou petit calibre vecle baye awa finale na yamba dirigeant moko ya vite avant match ndenge mpe ezalaka ya kupana naexplike bango malamu eloko bosengeli kosala ezali esika obelikambo bobebisa soki atu kozwi banganga kama soki likambo wana ezali kotala tata malekusa il faut bokende pa tata malekusa osi lotaki aza nano na bomoi bokende pai na ye bosenga pardon bosala réparation likambo ekosila mokomona bato vita eloko nini basalaka na periode wana ya liboso tozananu ya lelo te bake kosolola na cherin kondo cherin na nani de la coco me bao wana baza bato ya indépendance bana oyo lelo msu bakoyeba donc cherin na de la coco bazali basien joueur ya vita oyo babeta match ya le 4 janvier bake kozwa kondo papa mange mais mange azwa coupe d'Afrique ya 73 te parce que problème ezali na basien champion ya vita ya 73 na basien champion ya léopard ya 74 esika makambo ezaleli basala nini alors ntango vite azwi coupe na 73 elekaki malamu vite azwi coupe mais ntango baye kobeta babandeli sikoyo kobeta na 75 maleka na kati ya vita makambo ya bajoueur ya vita ya mayanga na balobilo oyo elekaki bakomite ya vita oyo bazalaki ntango wana bayebi esukaka ndenge nini oyo mayanga arataka penalty na match afia fese Conakry de plus rajeunissement moko eyaki na vita ozomona donc nakopesa badetail ebele te parce que nalobaka navanda na bakomite ya vita nasolola na bango mponga nasenga mbongo te nga ntanke molakisi nzela ezala même mpo na léopard nasengaka mbongo te me nalobaka nga nalakisi bino mpo soki bosaleli yango bokososola makambo eza ya 4 janvier mpona moko parce que mboka oyoyo ekoki kokende liboso te soki boreconnaitre mokimbango te mpe boreconnaitre bakoko te lelo léopard azwaka nakoloba nini azwaka bameilleur joueur azwaka bameilleur nganga azwaka bameilleur entraîneur koloba te ke depuis 74 tina lelo kongo nano ozwi meilleur joueur na meilleur entraîneur te non soko ozwi na vita koloba te ke vita nano azwa meilleur entraîneur te meilleur joueur te na meilleur président te bozwaka nyonso mais ntango eloko wana esalemi nani te bino moko bozomona te ke nano botraite cause te yango wana effet ya négativité ezokontinue kolanda bino alors nde nauti toloba wana moko bakomite ya vita bayaki tosololi na bibo boza na match final na be eza te bosala oyo na oyo na oyo soki bino boza na bolingo na motema soki eloko wana bobebisaki eza na maboko ya bino pase ngai nazozela milio te toliso bango polele omoni nga okoya lelo lobike fumukusu 5 millions oyo po vita gani nabi te vita asalinga mabe te enga te moto nakangi vita soki opesi nga 5 millions nini
il faut vite akende sika mabeza leli à réparer. Il faut le pare kende sika mabeza leli ba réparer. Alors Congo sportif, Congo football, et ça libéré spirituellement, bana gagné le par ba comme ko gagner. Parce que les gens attendent nous aux canissons, nous attendons bazo beta bon. Bobandi ba ozo coupe. Qualification oyo ka ba otosa. Difficile mais ce qui n'est pas bino côté victoire et hôtel. Vous pouvez pas péter. Osomona parce que bon abokata na kaka. Ezala kaka léopard on parle on va ne kaka bandika. Mais n'était ni moko songolo habité bakende. Mais ce qui est appris à Tembeka parce que awa bolinga kaka tembe. Ce bolinga kaka tembe la phase de poule bozongi. Bon accéder à la finale. Quand la phase de poule bozongi pas bon dimakin auto ibisaka bino ezaya solo. Alors pour la vita te ibisi ba comité avant match betami bo sala nyonso bo réparer parce que bino bolobi que coupe ezaleli awa na Congo et kendete. Mais ceux qui vont réparer tes coupes et kende kaka et le côté et bazeli tango équipe en Etchebi. Équipe en Etchebi ah ba yiko landisa ba deuxième bi na komo benga ngana téléphone. Oh kumukusu sala likambo toko pesa yo nyonso bosenga ah bozinga nganga ngaza nganga te mais ok soki kaka to gagner soki na 5 soki to gagner toko pesa nyonso bosenga te po ndima de makambo na lobaki eza ya solo vita ozongisa ne babi pe akoganye ma okoma na 5 te mutu abengaki ngai moko ayibinde yotoso nde nazoloba lelo na émission nesi bozongisa na bino babi kasi vita azongisaki babi aganye match maganye coupe kei parce que akokoma na 5 wana te soki vite azwa coupe wana c'est que makambo ngara lobaka na batezali ko makambo wana le babenga ki basala iboye so problème ngo ezala nini ko ba joueur wana bakanga vita batu to lela boye problème ngo ezala nini bot yokana yambo nano pona ela kisapela na bala ya solo botika parce que na yoka ke pa batu ote ba joueur wana bakanga vita batana te na vita na léopard nga nazoloba na bino nazoloba na média bozolanda léopard azobeta baancien joueur wana babengaka nga fumu bana na biso baganye toza na posa coupe bozoloka c'est que bana posa léopard eganye fumu toa na posa vita gagné toa na posa coupe baancien wana baancien champion baobenganga nga na bien tala eza ngai te mutu nazokanga mais na explique yango nano ndenge nini ekangamelaka mpo nini nazosenga na badirigant ya vita na ya léopard baya tosolola eza likambo ya biso ya Congo parce que eza na ntina monene eza na eloko moko bato bazobetela tembe me bazobosana ke nesonga nzela nazokoba mosala ya 1921 naza nesonga nzela mpona nalakisa bato maye basengeli koyeba matondo mingi na bandeko tosungami pene na elemana tata matomona kotala mokonzi ya banganga ngunza na regret na souci na motema na bapropos na bamakambo aza koloba maloba epai na bino ndeko tambi matondo mingi eza pasi mutu oyo ayebisi bino ke bolobaka eza ndoki ata soki azalaki ndoki seke tata kreye likolo na se moto alingaki bango bazala bandoki ya biso nde apesi bango makasi wana kozala ndoki mais koma etulu kutu ya bato ndoki moko azokanga bino nyonso tukuta kangi te po bino moko bomikangi me ye nde bango batalisi bino kote mbeba ezali mais lokola bino so botali même direction ya tali direction contraire bomeka ye botala nanu soki ya solo makambo ozali kolobisa ya solo to ya lokuta makambo ebandi lelo to makambo ebandi kala soki tozongi meme na 2017
otolela a contre Tunisie début partout partout bani des premier mi-temps tout que deuxième mi-temps deuxième bi ko yo mon peuple moi on dit matin bateli saka bango que eloko yo sala boye eza nango qui cité que botambola neti mbalo yo bakena banganga bazui plus de 200 plus de 200 et quelques nganga les solongo za ko bata maté ezolo ba mapenza boye mobilisation ya banganga mbala liboso to ba masola boye penza na betando ba bandi pe lelo te bandi kala mais ba série wana bazoko banganga sorte na sorte mais bokonze banganga ngunza yebisi bango alobi eza nango ka simple bofuta ka nyongo Outra boum ya papa. Nyongo concerné. Kusuto. Bansier léopard. Donc ne songanzi la base kuna pousa taille 1 franc na bangoti na makambo. Via ba papa oyo ba sepelisa biso batombola bendela mboka ba les concernés ba papa oyo ya 1968 na 74. Le les sacré auto zoa grâce à ba papa. Bango kaka. C'est simple. Bobenga ba bobengisa bango, bo sepelisa bango, bo pesa bango oyo esengeli pona bango. Pour le bon tout c'est voilé lelo oyo papa baza ba maléré bamsuka kufiba tiso mapante nenge babomo ina bango to ko lobela ngo na télévision bo c'est simple kasi tout repende ndenge mokoti basangisi basele makambo bango bakosala batamboli partout bope bakite baki partout mais mutu moko ayebisaki bango kaka eza nango simple kobongisaka na bapapa wana et ere yango tobeta site ere yango bobongisaka na bapapa na tata mokango Fumukusu azo regretté ce qui attend dans un doki, ce qui attend dans Lucifer. Mais ce qui n'a pas sa solution, na problème où ils ont eu la bateau. Il y a ma belle aux alapes pour consulter. Négotambi matondo mini. Donc yo ka ndenge fumo zo ba marambo. Biso ba lela na plateau meto leli. Po essayer se passer comme on a que longue zo lela que po ani bo ke la kanga ité. Est-ce que ndo ki akolinga bolamu ya bateau. Neto ebili ndoki na Congo ndoki penza abolinga batu basepela bakende liboso te boyo kaye cette fois-ci boyo ka longi parce que longi aza ba donner bien bango bakosa na bango moko te faso nga pa longi ba posa ba donner ba directive ndenge ni ba osala makambo wana eza pete arte to za nan no beto beti match retour to za nan te rezate to zali donc oyo ka maloba o longi azo ko bimisa. Donc biso se passe regret ba koza mboka ba yo kaka makambo mais ça ne siko nini teti oui pesa ko nande ko moko yisa so ke ne bosala ka bi mission bongo soki bolobi eloko mabe mingi noko ndombele mutalo bango soki bolobi biyo elongo banité ane Rolanda bino bo nenge nini makambo ezolo ba maboye ke mboke kangama na eloko boye bayokaka yango bayokaka teti obo yango kaka eza ne teti na orgueil mfundu alasaka nini ndeko moko toyebi aboya meme longi aboya mfumu bankuso aza nani eyebi ndeko oui ancien ministre Obama wana ta baba ba dimanche okende kamba ba pasteur ba pesi ba prophète wana na mata Tunisie ba prophète ba pesi ba score même na kamba pe ba pesa ka score ingeta tini tuwa buti eza nini orgueil fumukusu akozwe loko te na leopard asenga bango pe kutu mbongo te mais souci ya mboka na ye parce que aza longo balakaki biso neleko oyo tata matomona tata mokango ntango azoloba fumukusu asengaka eloko te batembele bazotuna biso yango est ce que fumukusu alobaka makambo ya niongo bafuta bancien léopard ya 1974 mpe na 1968 azalaka na ndeko moko azalaka ancien léopard to azala legi to ya sa ancien léopard yango abundaka bongo babafuta bango po bénéfice oyo na ngambo famille to lolenge kaka omoni longi balalaka te banyokwamaka soki bato baza na susi ya mboka oyo to bayindo ezali longi mokonzi banganga ngunza balalaka te bakanisaka ntango nyonso bayindo bakozwa kimia ndenge nini bakobika ndenge nini banyokwamaka mpona makambo oyo nyonso oyo bato bakanisaka ntango mosusu papa kusu alingaka bango te alingaka eza kutu bongo te loin de là bayeba boye mboka oyo ebongi na berere te parce que mboka eza mboka oyo eza mboka bilaka olandi eza mboka oyo esengeli te ireconnaissance ezala po eza mboka oyo mobikisa bayindo abimeli olandi mai na bomoi mai oyo kobikisa afelika mobimba eza mai oyo ebimeli na kati ya yango moi ntango nini tolukaka kimia ezala
bato basepela bato bazala malamu nyonso nganzila aza ndekwata ya moko wana te bazali bato ya yambo oyo bayamba bango bapesa bango bahonora bango bapesa bango basunga na lolenge bakosunga bapesa baconseil bapapa na bakolela wana ezalaki elembo dozolakisa lete eloko koya kosala yango mosala na bango me basalelaka bango yango omoni eza pasi tosunga kaka pa bandeko na régie bosunga biso na élément oyo lisusu bongo ezongisa biso na kati ya manaka na biso siècle il y a 21e siècle bato basouhaité vraiment barabe babeta coupe nano bango na bango bazwa coupe mais eza somo et puis lelo Sénégal akobeta na Algérie na 21e siècle okuta ba congolais ba journaliste ba l'équipe na télévision baza anti-Sénégal ya baindo na ebité soki koza na journaliste arabe oya kozala anti-barabe mais soki lelo bamosusu mpe balobi bino mpe boze anti léopard po soko bolingaka léopard po nini te bolakisaki bango mayele bakenda basala me bino botie lokola liboke moko bayaka ke pa na bino ve club bayaka ke pa na bino ve club azeko korate bakupe bino bokangi motema léopard azeko bimisa misolo azeko koma isika te bino bokangi mitema bango pe balobi nesongi nzila pe na 21e siècle kasi akangi motema na seke nano yo sio mimona bato bamilingaka te ka bato wana bazoloba ndenge wana kende songi nzila akangi motema bango nde bamilingaka te mpo na nini eza lokola nayebisi yo omoni pasi ozoyoka ezali mpo ozwaka buku ya lopango ya tata na bino otekaka lopango tata na yo akomi mitelengano nde maloba ya tata no ezobeta yo sikoyo lokolo komi commerçant obandi kosimba 10 francs atako nano komi na niveau wana te kenda epai ya tata na yo solola na tata na yo yebisa ete tata ya solo nasalaka mabe me nazobunda kaka mpo nasombela o lopango kolakela ngai mabe te nayebaki bomwana ekosaki nga me mwa misolo oyo napesi yo tata na ngai lokola avance osimba me ngai nabunda nasomba lopango siko yo olingi nokosala yango te siko mabe na ngai eza nisika nini ntango ozokende konyokama epai ozonyokama me yo moko olingi te yo moko olingi kobonga te ezalaka na mwana mwasi moko nayebaka azonga mokili ya molimo atikala kobota te likolo ya kiteti tata mwasi na ye ntango tata ya bana wana azongaka mokili ya molimo ye abenganaka batata mwasi na kanda wana abetaka batata mwasi batata mwasi na maloba balobaki ekangi ye mabota ebomeli ye na mabala siko mpo likambo yango esila ezalaki kaka simple akende kokutana na tata mwasi na ye wana asenga bolimbisi asombela tata mwasi ne wana elamba tata mwasi alimbisa ye ezalaki kaka wana kaka ye alobi jamais na bomoi na ye akoki kokende te pa tata mwasi wana kosenga bolimbisi siko ndoki oyo amilokaki mpo abota te ezana esa ye moko esenga nabengaka bato ya vita baya kopesa nga mbongo nabengaka bato ya léopard bapesa ngai mbongo vita alia mbongo na ngai te léopard pas alia mbongo na ngai te dernièrement watango vita azora te coupe mutu moko ya vita abengi nga ayebisi nga alobi mfumu kusu tokopesa yo nyonso kosenga nayebisi ete ata trop tard bokotya na bino mwa babi kasi bokozwa coupe te pase na banda kobenga bino kala nalobaka avant match na explika bino ndenge nayamba komite ya vita nalimbolela bango eloko basengeli kosala po vita azongela kozwa bakupe bango balobi nga naza nganga naza ndoki bakotikala koyoka maloba na nga te esiko nga nosala bato ya léopard idem bayokaka mpo na ndimi ke bayokaka mpo batikali kozwa quelques anciens joueurs bamemi bango bakei bango bakanisaki ke
papa lobilo mutakanga léopard pa lobilo akanga léopard te bokoko mema pa lobilo akangi léopard te léopard ekangama na bambongo ya bango ancien champion et puis omoni eza histoire ba déformer histoire te ba léopard ya 74 o bazwaka coupe ya moseka bayebani na bo bake mokili ya molimo na bo batikali bayebani bino ntango bomemi groupe mosusu ndakisa Mutubile Santos oui aza ancien léopard mais aza ancien champion te mais bomemi ye kasi bomemi bongo bomema mpe bakiyika bomema mpe bambungu tati mpo bango mpe babetaka na baléopard eza problème ya mai malekaki na 74 bomemi papa Mungamuni tokoboya te papa Mungamuni aza nanu bato ya 68 soki bomemi bapapa mana na bapa lobilo mais Tubilandu mpe abetaki azalaki moto ya 74 yango azwaki coupe soki pa Tubilandu atikali bapa mayanga na poto batumba pus bakidumu bakakoko babwanga batikali na poto bozomona teke eloko bozosala eza ya niamu mpo sikoyo bino moko bokanisa ntango bomemi groupe moko kuna na nini na Egypte baza na poto balobi ke bato wana bazwi mbongo bao mpe baza na oyo batikali mpe na Kisasa balobi bino bozwi mbongo sikoyo kolela bao oyo botiki wana kolela na bango ezokontinue te bomemi mwana ya Ndaye eske Ndaye azali kaka ye moko ancien léopard oyo awuti kozonga mokili ya molimo bana ya Kazadi bana ya Mwepo bana ya Kembo bango nyonso bazalaki bana ya Ngoyi bana ya Mukombo bango nyonso bazalaki na bandi bazalaki te ifo botalaka bozomema bana bozomema basi bozopona mais faut bo resélectionner bango bo identifier bango bo recenser bango bancien botie bango wana bana ya Mavuba bazalaki te nyonso wana omoni bango moko balingaka moko te ngai nazokela bana ya bato mawa nazokela na entraîneur Ibenge mawa parce que le msu boyebaka histoire te omoni Vidinik azalaka ne entraîneur ka bongo méchance ya Vidinik ezalaki ke akutaki Zaïre l'air wana Congo Zaïre tangwana na ba meilleur joueur alors soki botali vers club na tangwana lokola azalaka équipe ya makasi tina Afrique vers club apesa plus ou moins 9 joueurs 10 joueurs na Léopard pour la sélection ya 72 apesa 12 joueurs alors na tango nozomona na mboka awa tozana babwanga tozana bakazadi tozana babombi tozana bakakoko tozana bakidumu tozana bamayanga Goudir tozana bakibonge Tiento tozana bakembo Monsieur Lebi tozana bandaye Mutumbula Bombardier tout ça kina ba meilleur joueur ba mana ventilateur bazali wana Mavuba le sorcier Ndoki Ndombe tozali wana donc omoni Léopard wana donc bozale mususu na so bocheka koko na 11 boche mayanga keko beta 7 boche Ndaye ya koti na 9 boche kidumu akiti na 8 boche kibonge na 10 bango nyonso kuna wana boche baza babiter ata bobimisi kibonge matisi kidumu place wana bokoti tumba pousse bolongoli kakoko boche brinch donc nyonso mais depuis 74 nga nazotuna Congo na nous sommes meilleurs joueurs na nous sommes meilleurs mais beaucoup misa awa bambala biscotte beaucoup misa barum beaucoup misa awa ba même bango ba Mutubile Santos babimaka ba meilleur parmi ba joueurs ya makasi bakiyika bazalaki awa nani yemoko Tubilandu ayambaki na bakiyika wana Grand Niao tout ça donc bazwa pe ba entraîneur ba Claude Leroy ba Neve soki Neve ya nani ba ya awa nyonso wana bozwa ya ba mindele ya batu mwindu ya banani nyonso mais na tango eloko wana ezo continue il faut boyebaka ke les mêmes causes
produit les mêmes effets. Ce qui est à bongo, il faut traiter cause. Si on a la qui s'abango va traiter cause, va l'ingiter. Le col a gagné qui le 30 juin, balati vareza pembe. Le 30 juin, balobi tembe. Mon colon bagolata susu pembe rouge. C'est au bandi na biso. Toujours tala bango, bango tu bachaka tembe contre bango moko. Parce que nature est talent. Les mususu na profité tatandombe le point na expliquer bandeko. Amoni siku oto tangi saka. Ezali loi ya nature ndenge bakeli mokili. Obiso tozo tangi seza ndenge ba. Donc maye tozo loba na bango ezali loi ya nature. Bako bongo lango te bango. Oko bongo la loi ya nature te. Bobengisa ba mindele. Bobengisa ba mindele ba écologiste ba ya ba bongo le langa na période oyo ba komisango ele kwa mbula ipana biso. Bobengisa bango basali ba ngena ba pare poto ndima. Bobongo la nature. Bokomisa période ambula ne langa oyo. Ce qui est aka yemongo nature te mutako ko sala. Donc eza loi nature. Baliaka baba botolaka bantaba batu. Batu wana balobi omoni batu soki ba gagner lisusu bakosilisa biloko na biso. Siko batu wana maloba baloba bakenda nango. Ti bozo silikela bolasie. Mais bolasie faut beta bale kende likolo po bopola. Mais oui, parce que mon colonel les allait faut bolongwa. Bolasie yanganité malchance. Ozomon. Arbitre sali injustice. Injustice et arbitre ceux qui saki bino na DD. Tango bokoti na ba penalty, botangela nga parmi ba penalty et sika wapi arbitre sali la injustice, ceux qui ont malchance. Moi na bino alibosa ka beti penalty et ki RY et ki na mupepi. Amona ki filete. Bon, baninga baye yoka gardien na bino ponga talaki na ngate na vanda kinanga. Na yoka ki gardien na bino ceux qui pesa kinini yoka ya kendeke côté mususu balo pe kendeke côté mususu. Siko na ebite kota za kolanda za bala molimo oya za ki kolanda eza nini wana bino. Mais résultat na suka ebimi yoka batona bachaki 4 bi bino borataki mibale. Siko so bomba beti 5e matabarate bino taboche bolongo to siko bolongwe ba makelele nyoso bochaki donc omoni eza mobeko boyiba bantaba batu bobotola lelo bokolo bake ote biso tozalaka te soko ozalaka te tata na yo azalaka omoni parmi batu baliaka bambongo ba léopard ba mususu bana na bango lelo bazaza na babibonga ozomona ngo sikoyo bon sikoyo soki obali mama na zana bana kasi bana na mbala moko ya yote alors soko kuti sikoyo nyongwa ndako ezali po baza ba locataire nyongwa ndako eza okofuta to okofuta te okofuta bon sikoyo soki bo hériter mboka eza na malchance il faut bo sala nyonso donc Nesonga nzila kutu azoloba mawapo ezanini moni bato wana tina bazoboya bazotiande tembe na nesonga nzila toko prouver boko prouver ngani ese ngana azoloba na par nanga bozwaka maboka bobo prouver nga bobosani ke tango babeta ka coupe bachaka liboka te coupe eza liboka te liboka eza eloko mususu keni coupe eza ken bino si bomona match ezobeta mabazu liboka bache wana ke no bozo wana mais comment ba fait club ba kondima nganga na bandondo apesi bango liboka o liboko eza coupe boke kozwa coupe on a titre symbolique etant mususu quel titre matono na bino bandeko na régime bosungi biso na élément oyo mokonzi ya banganga ngunza zalaki na micro ya Nokondombele tata matomona tolandi mokonzi ya banganga ngunza azolo babokoki ko boza nesika ko kimelela ye to boza bon nesika ko kimela nature te eza principe ya nature soko defaki eloko bato il faut futa nino ko kotalisa bandeko bazuli bakola na biso na ngongo bomoni matono na ndeko tano perception maloba bandeko balandi eza pasi
tant mosusu bato bakanisaka lokola nde biso tovandi na plateau boye ke bato moko boye bazotinda biso bapesa biso bambongo soki te tosala yango mpona bolambo ya mboka boyebi nanu nde ya boye niongo logique eza niongo fo ofuta yango bambongo oyo tobimi tomoni ndenge base mobilize baartiste minene bambongo ebi baartiste wana toyebi bakuna bango bakache na bango biso babima na moi te po babima fo combien bapesi bambongo na balolenge nyonso oyo banganga none biso mbongo ebini ya kosakana te mais mpo na nini te bakoko débloquer somme moko po batala batata wana bancien léopard bale concerné ebi nanu ntango yobotami okuti niongo ntango bakende defa bambongo libanda soki mokonzi aye ya sika soki akuti baniongo bakosala nini bafutaka baniongo mais eza mbongo na yo te l'état azocontinue ndenge moko mpe lokola bango baye kokuta niongo wana bana na epoka président mobutu obanda président musée aye akuti yango kabila kabanga akuti yango président chiko akuti yango baza contrat ya kofuta yango obligatoire fo bafuta tata mokango mokonzi ya banganga ngunza ntango azoloba kaka il faut ata bosangisi mpo tomoni bamobilisation ya banganga esalami plus de 200 nganga mpona match ya Maroc mais mokusu déjà alobaki ata bosali nyonso aussi longtemps nyongo ekofutama te eloko moko te koki kotambola malamu nalobi epai na bino matondo nde kotambi matondo donc na regret na pasi loi ya nature kochange yango eloko mona sepe na longi alobi estce motu moko obima mpe achange elanga ekoma mbula ekoma elanga donc nature kochange yango te ndenge basalelaki yango okimela bango wapi parce baza toujours na nsima na bino na nature tosi tofuta niongo wana bakonzi ya mboka bayokaka makambo oyo bayokaka yango tetitesi na orgueil nini tosali te nini tosali te tosali nyonso banganga bosali te papa na biso moko azala na matete kutu boye kutu agrimasaki meme bango babengi ye meme na ndeko ya kopo kaka okopo bimaka na moliere wana asengi mpo na match wana abimisi maloba mpo na match baprofete na biso mpe na baeglise bapaster na biso bapesaki basango tolanse bango defi nini tosali te bomeka bomona tata matomona ya moto kende bapesa biso élément oyo ekomema biso po toshite na soki ya émission est-ce que l'état koki komeka te banganga nyonso basangani baloka mboka epola mais yaki nasala mpe libongisi na bancien léopard totala soki fumukusa solo bamakambo ya solo mais il faut tomettre bango défi eloko kuti biso toluka die yango wana do banganga nyonso basangani baloki mboka epola mais l'état kasali kaka libongisi onga soki nani osangana kosala vision na bapaster bosangana bokende boloka léopard balolenge nyonso bokolokela léopard mais l'état asaka réparation na bapapa wana totala soki léopard akola to aganye tie bino na défi tomete bino na défi donc eza pete arrêté moi ça ngonga yango yo osangana bino mardi moi disano eza pete arrêté basala yango oui eza pete arrêté tata matomona tomona mpe na baédition outi koleka ya bacoupe d'Afrique l'état asala mpe mwa bilembo wana abenga bapapa na biso kutu kazadi bancien léopard mo bakenda na bango mpe meme na bacoupe d'Afrique mwa bilembo esalama bazwa kutu bavarese bapesa so na bosani te à l'époque ezalaka gardien soki diaba esalama nango mpe déjà les réparations au bino bozo ngana ba forme ni sala mais matuna ndeko tambi boyebi nini boyebi mutu akoma mukanda akomi mukanda yo tangi mukanda kasi we tikali na kati na ye boyebi te nini ya okanisa donc akomeza moke wa tikali ezebele ndela yango esengeli bazonga pa ya kolo likanisi a orienter bango baye bazana bo moyi bokuta na bango matondo bosala libongisi nde bokanisa bo baye basi bazonga mokila molimbo bosala ndenge bo bakufa bon donc libongiso même na ba bakufa fo basala libongisi pa na bango bazana ba famille na ba batikala tibando bazana bana il faut ba kende pa ya mokonzi banganga ngunza donc copier likanisi okende bosala libongiso kokoka te fo songa pa mokolo likanisi wa kopesa ba piste nyonso yene mutabani likanisi na ye yoko zwango ndenge nini okende obeta ngo contour osana ndenge nango obi ndenge kosukela fo songa pa na ye a orienter yo ala kisolo lengi nini oyo ko sala ya réparation matondo tata matomona bandeko kuna kaka boy bazo signaler tozalaki na baeleme ebele tokende toexploite tokosenga na bino bandeko na biso na regiso boza prêt bobalancele biso masolo ya mokonzi ya banganga ngunza fo mokusu elongo na ministre ya sport mokolo ezalaki mokolo ya
il y a les 22 kasi mokolo les 21 senga ki biye on sala mpoza ki mokolo ya journée nationale ya sport so que ça après bo balancer le biso élément wana c'est Kabala pour ce témoignage. Merci vraiment, merci. Papa Koussou, on va dans l'eau, nous avons le micro. Martin Mingi, na excellence, ministre ya sport, représentant et chef de l'État, à la salle de Sikatozali, puis na bandeko baso, lokola toyanoli, na mbela ya mokolo ya sport. Ya solo penza, tosangani na mokolo ya lelo, ba sport nyonso. Mokolo yango ezalaki mokolo ya esengo. Ndeko na biso journaliste Papa Kabala mwana mbuya tambolaka na ba ndeko amuti kolobela biso balobeli biso kasi biso tokoloba mingi ete sala etondi te lelo Congo Zaire alobi Congo asepelaki na 68 Zaire asepeli na 74 kasi te lelo yo bana oyo babotami lelo gloire oyo ezalaka ezali susu te na badiscipline nyonso na periode moko bana oyo baza lelo bayebi lisusu bamamba chako te bayebi lisusu bacésar sinda te bakelekele lituka champion du monde na milour na catch mamba chako champion d'Afrique na poids léger na boxe babelchika monochika ebele totanga te bekipe na biso ya basket ezwa coupe d'Afrique ebele histoire ezalaka facilement effacée par na biso toliaka kaka nguba ya sika mbo ya kala tobwaki me nzoka nguba kokauka nde balonaka ole ya mai kasi ya kokauka nde okolona mboka oyo eza na histoire te eza ya kokufa mpo boloni wapi boko imite bakulutu na bino oyo babetaki bino nde boza koparacheve œuvre na bango na continuité epuis bozokende koameliore yango nde kosala oyo bokozala lobi do oyo tozalaki lobi oyo tosalaki nde ya lelo ekopesa biso lolenge ya lelo oyo tokosala lelo nde lolenge ya lobi toza na bapapa na biso bazwaka coupe d'Afrique bake kobeta mbala ya yango ekipe ya bayinde ekende kobeta coupe du monde depuis bazonga lelo tokoti na 48e année bientôt 50 ans Congo azwaka lisusu coupe d'Afrique te babwaka bango histoire ebunga lelo tukala te toyi tokende mpo tobeta coupe du monde mais biso tokoloba eloko moko ntango tosangani boye tolingi tokende obeta coupe du monde elikya toza nango tolobi tokozwa mpe tosala mpo tozwa coupe mais nini esali ke 48 ans tozwaka na biso yango te même coupe d'Afrique tozozwa te est ce que tozotraite cause soki totraite cause te mais fait kose reproduire mpo na nini tozwi banganga tozwi bapasteur tozwi baentraîneur ya makasi tozwi bajoueur ya makasi tosali nyonso me tokendeke kaka échec mpo na nini eza na cause oyo ezali traité te une faute avouée à moitié pardonnée oui mais une faute réparée et totalement effacée voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo mais nyongo ya bancien léopard bancien champion d'Afrique représentant ya léopard na coupe du monde avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te mbongo na bango ya participation na coupe d'Afrique bazwa te mbongo ya opération léopard mpo na kombo na bango bazwa te eloko moko esalemi te bapesi bango eloko te est ce que kolela na bango
pasi na bango ekokanga bana te ekokanga. Donc soki tokorepare eloko wana te biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko. Bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe. Mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino. Mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela. Nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana nyonso bazwi lisusu ku bakoya kobotola biso lisusu biloko. Bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta yango te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bomoi na bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo me so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni. Donc tokozala molai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami. Tanke bokotika mitema na bango elelaka kaka nakopesa likambo moko mokolo mosusu papa Ndongala abengi biso en plein match. Léopard azobeta alobi tomokusu bolimbisi parce que bana lelo bakoki koganye te nga na bitata eske nga munakanga bango ngai te me eloko ekangi bango kaka yo ndenge ozoloba wana ke baganye sikoyo yo moko minerval ya bana ofuti te ndako mpe mbango sunano kaka kolela noka wana nga mpasi ya boli mbango milimo oleki kokanga bana moyeba tia bakibalonga eza libaku malamu représentant le chef de l'État, son excellence, ministre du sport. To réparer sport na biso. Omoni témoignage bapesi biso bomoni ke président Mobutu tanga moni baseki bakateli esali. Alobi to salari abengisi ba meilleur joueur. Pe alongoli kombo ya Lyon apesi Léopard. Abengisi Roi Pelé meilleur joueur du monde. Voilà. Aye aba. Alobi na ba joueur ya Léopard. Oya kotia bi akozwa VO. Papa Salo azali aye kotia bi contre Léopard contre Santos. Et kondo Freddy Mulongo. Akanga Santos, akanga Pelé, Pelé akoka kotia bi te jusqu'à kende ko buka abuki Freddy Mulongo. Ndako pa kotia bi. Parce que bana na biso de l'homme ayebi na masolo wana. Papa Salo akoleka na nzela mutu ayebi ye. Papa Salo. Salo. Asa voiture fewe. Est-ce que bayebi histoire que nga fona imité tel bokotia na bango kaka bamatch ya ba Chelsea soki banani donc bango baimitaka bato alors que toza na baqualité awawa po bazali kobetela bamotivation po fo botunaka bango bakulutu bino po botia bi bozali kosala nini bameilleur joueur bazalaki awa oyo bana bakoimite soki bana baimite babimisi baqualité wana histoire effacée mboka ekufi muke boteki joueur na poto muke boteki ba joueur mais ba qualité bozoteka na poto ezokele ko gagner se bango biso totika na kabikola bana na tamba ko ya cohésion za pété alors que biso a bazali ko beta ko gagner 68 ti ba beti 74 ba yebani bango bancho et loko to muto lo ba mingi son excellence occasion ya ngo lokola bana na biso ba yeba kende na coupe du monde ça que la qualification pour le monde pour battre. Ils sont donnés un remède. Remède des alliés, to réparer Banyongo wana, to futa Banyongo wana. Tata Matumona, to landi Fumukusu, bande kopé bazana banda ko balandi liboso et ministre.
et le bas misusu na ndenge ko bata mapai ba pandisa mais liboso ya ministre nde batalisi biyo wana bino bokolo bani bon je to koloba boye bomoni tango nesonganzela balobaki yango ezalaki na nkukuti ezalaki na mpoisa bazalaki bango nyonso na bansi léopard na ministre na bakonzi ebele bazalaki wana oyo ekomaka te ekomi oyo elekaka na nsima te na liboso fara bayoki yango estce basaleli yango te basaleli yango ta baretombe nango bolandi tata mokango bolandi pourtant natali élément est choqué nga pamba te moto bakomiseli sango na oyo moko ayokizaka ndenge moko te c'est vrai baministre bayokaka na nzela ya bato mais oyo ezalaki ke ye moko mpenza liboso ya mokonzi ya banganga ngunza sale ezobeta maboko bancien lioko bazobeta maboko maloba epa na bino mutu teti cause nango yango so botraite cause te baefekelanda bino kaka longo eza kotalisaka bango alive ayoki na matoi na ye babeteli lisolo te ye moko ayoki nde batalisi badirective oyo esengeli bango balanda mais tala sor nango lelo nini tosali te tozobandela yango nini tosali tozwi banganga nini tosali tozwi bameilleur joueur mbongo ebimi oyo bapaster baye baprophétie génération ebele nini tosali te na bamusicien bayembi oyo biso misere koyemba batuloka tokotanga komona bango miso te babimaka kutu boye te soki abimi seke ku mais ayembaki mais tala résultat longo eza koteya boyokamela potolela te eza no mpe teare te toza nano le 29 eza mardi bakoya pe basang dans des 2 jours après baye pe basi ba donner mambo sim olimbisi boyebi ke nesonga nzila bazala bango pe ka awa bo basi pas ité basi jouer pe basi le pas pe basa pe ka sport aza awa mukonza ngoka aza awa bazo yo pourquoi ba téléspectateurs à Forme Télévision botika la kaka prochaine kati ya manaka na biso oyo bokondo kotala biye oyo ezosenga pasi mboka esika ekufamelaka na eteni ya bale batalisi nyongo ya 1968 pe 74 boke bokopie likanisi oyo bozokoka kosalela te boke bobengi bandeko na so bagladisi bokese eza mabe te bobengi Alain Carré eza mabe te mais fallait bozonga pa mokolo likanisi atalisa bino nini bokosala ndeko epengle loko moko ya malamu tata matomona bongo batato bakufa boyebi lolenge kani bokosalela ministre ozalaka na biso na Kinshasa mokonza banganga ngunza avandaka na biso na Kinshasa bancien léopard tovandaka na bango na Kinshasa botika kopesa biso motema pasi eza likambo ya niongo moto azoloba clair ata bozwi banganga mpe bozwi eloba mina bamedia nyonso plus de 200 nganga na match moko mais moto moko alobi ke niongo bafutaka ngo kaka eza na kisi moko to okende kosala po échapper na niongo eza principe ya nature topesaki mokongo temps ebele botala bisika kangi biso osalaki badefile na kamba mpona match ya Tunisie éliminatoire ya RSI 2018 baprofesseur bimaki ya ba 3-0 ba 2-0 botala résultat ya to oyo bakati ya kutu batelemi bakrimase bino bolandi bango mbangu mpona bosala libongisi libongo mokonzi ya banganga ngunza alobi soki nazalaka ndoki meki ndoki yango na kosala ngo mpona intérêt ya mboka mpona toko consulter ke ministre ofandaka na biso oyoki yo moko eza te na baservice no bamemela yo o mokonzi tala boye te yo moko fara tala bancien leopard na kata sande bazobeta maboko botala bomo ya bapapa wana pasi na motema tokomi na suka manaka na biso botikala branché na Forme Télévision soki bosepelaki na émission ngai ndeko na bino ntambe koka mona tambusaki yango tozalaki akompagnie na tata matomona elongo na tata mokangu na eteni ya régie epai wapi tozalaki na bandeko na biso super ntimba na cadrage tozalaki na tata na biso Futila Mayunga elongo na tata Kwaku soki bosepelaki na émission mpona nini te topesa mpe balongonia epai ya DG ya télévision Vuvamu bopesa mpe longonia epai ya Cordo Kivuya longonia epai ya Nokondo Mbele Botale topesa mpe bambote epai ya baninga ya kota baebanso bazwaki ntango mpe ngonga ya kolanda biso kimia ya nzambe ezala na bino tokutani na bamanaka na biso oyo ezali boye